Bandeko, nani alobaki ke miziki ya Congo ezali miziki ya ghetto? Tala Messi ndenge ayali kobina nzembo ya Fally, ye na chérie na ye. Esengo, eh? Kokamwa bandeko, botala ndenge bandeko oyo bazali kokima mbangu, bazali kowela bisi te, kasi bazali kowela fula fula te, mais bazali kowela avion na Lubumbashi. Oyo mboka nini oyo? Bato bakokima mbangu kowela avion lokola mutuka. Nayaka kotekaka bord, appareil ebebi na minute oyo nao travailler lisusu te. Appareil na ngai esi ebebi, bamaladi ekoteli ngai, mbongo ya kolongola eza te, oyo ya kozonga mboka eza te. Kinduma mosala ebebi. Et voilà, faites comme moi. Abonnez-vous massivement sur la chaîne YouTube Radio Lokole TV. Radio Lokole TV depuis l'Afrique du Sud. Et bien sûr avec l'animateur, le principal, le boss, Fiston Pelende. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone, soki ezotambola basheri bazokweya mayanga. Na retrouve douce tendresse affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Mbote mbote bandeko balandi ya Radio Lokole Television bisika nyonso tu bozwami. Merci na confiance pe fidelité oyo bopesaka na programme oyo epai wapi toyaka kokutana na bino kosolola. Bandeko, lelo bozomona ngai te, toza bongo anonyme, problème eza te, mwa quelques problèmes techniques, mais ça n'empêche pas que tosolola makambo ekoleka na mboka na biso. Video moko ya somo ezali kotambola na réseaux sociaux, bandeko ba Indien, soki mpe Bapakistanais, soki Bahindu, soki Babangladesh, bali kobeta makembese na bafi na biso en plein air, nzela kuna. Epesi mpasi. Lelo tokosola na bino, bokoyeba vérité, bafi wana bazali banani, tokolakisa bino awa. Obomesano, avant tobanda bongo kolakisa bino baimage wana, ndenge makembese ezobetama entre Bapakistanais, Babangladesh na Bacongolaise, topesa nanu information, boyoka makambo eleki bongo na mboka na biso. Nkombo na ngai Fiston Pelende, ndenge boyebi. Merci na bandeko oyo bayebi ngai, oyo bayebi te, nkombo na ngai yango wana. Merci na bandeko oyo basabona déjà na Radio Lokole Télévision. Boyebaka kopartage. Toloba chaque fois, soki lisolo oyo esungi yo te, ekosunga ndeko moko songolo esika moko mpakala. Bino mpe na bosabona te na Radio Lokole Télévision, bobosana te bosabone bandeko. Soki bosabone, bofinaka cloche ya notification. Merci na bandeko na biso ya France, France nde makambo, donc France mpena, donc number one mpona Radio Lokole. Botalaka biso makasi kuna, mbote na bino. Donc je voilà Bob Fimpa, wumela mon ami personnel, Bob Fimpa, mbote, beba botami, hein, c'est que bien, félicitations. Tolobaki na ebandeli, bandeko, botala comment est-ce que Messi azokobina nzembo ya Fally. Ndeko, tia image batala wana, donc Messi azokobina nzembo ya Fally, akosaka te. Nzembo ozomona wana, moye totiela bino peut-être mwa so eza te, eza copyright, ozaka koboya o copyright, mais nzembo azokobina wana, azokobina bongo nzembo ya Fally, somo, ndeko, aza na besoin image oyoka, senga biso ya privé, tokotikela yo omona ndenge Messi azokobina bongo nzembo ya Fally, ndenge atombola mosapi wana. Donc Fally kaka ndenge atombolaka vraiment. Makambo ya baavion oyo tobandaki koloba, tozo kozongela, tozo koloba, mais tozo comprendre te qu'est-ce qui ne va pas. Bandeko, na mboka na biso, tala ndenge bato bazo kowela baavion wana. Toyebake na mboka na biso tomesana kowela bataxi, tomesana kowela bafulafula, tomesana kowela bakombi, mais ekóma ya baavion, ntina baavion boye seke ekomi terrible. Bandeko, tozokende wapi? Tala ndenge bandeko bazo kowela avion. Osombi billet, okomi na aéroport, vol eza te. Vol eza te ya solo te, mais vol eza te parce que prix oyo osombaki billet, oyo bafixaki par gouvernement, bacompagnie d'aviation balingi yango te. Et puis tala quel genre d'avion bazo kowelela wana. Wana bafokker te wana. Quel genre d'avion wana, hein? Avion ezolingi okende wapi? Euti Lubumbashi, ekende Kisasa, tokende Mbujimai, tokende wapi boye? Mpe na bandeko, epesi mpasi, hein? Toluka tobongisa vraiment. Bandeko, lisolo tokobeta lelo, tokosolola bino, ezopesa mpasi ndenge bozomona wana. Ndeko, tiela biso video, tiela biso image wana, foto bozomona, ndenge bozomona wana, video ezali kotambola na réseaux sociaux, epesi mpasi. Tozo komona bandeko na biso ba Libanais, soki mpe ba Pakistanais, soki mpe ba Syrien, soki mpe ba Hindou, bazo kobeta makembese na ba Congolaise. Sango etamboli partout, bandeko wana balobi no basi wana bazali ba mama ya zando, zando mpe ese ekufa nango. Donc tolobaka bazali ba mama oyo batekaka na bawenze, soit zando pembeni zonga zonga ya zando, soit na somba zigida, soit na gambela, toyebi te wapi na wenze kaka batekaka. Balobi ke bandeko wana bazali bato oyo basalaka na bashop, na bamagasin ya Balibanais, ya Baindien, ya Bapakistanais. Bango nde bazobetaka mama na biloko, bakobetaka bango biloko mpo bakitela biloko moins cher. Wana ndenge bandeko mosusu balobi, me tokozongela yango, tokozwa yango na deux volets. Bandeko mosusu balobi mpe no te, ezali bamama ya zando te, ezali bongo bandumba oyo batambolaka na ville, bapetite ya couloir. Soki bazali bandumba, tokosala kaka analyse biso na bino elongo awa. Tobana na contexte ke bazali bamama bongo oyo batekaka na ville, oyo batekaka na zandu. Mama congolaise, mwasi ya lokumu, mwasi ya valeur. Toutaki koclôturer mois de la femme lobi. Mois de la femme, mbala oyo bacatastrophe esalami trop mpona bamama, mais nous continuons à supporter les mamans parce que Radio Lokolo ezalaka télévision ya bamama, mingimingi mpona bamama. Mama, tosupose ke yo ndenge ozali wana, oza na mobali na yo na ndako, oza na mobali na ndako, oza na bana, bayebi ke mama atekaka na zandu, mama atekaka na Gambela, mama atekaka na wenze moko songolo na Kinshasa kuna. Me na ntongo mama akendaka kosomba biloko mpa ya Balibanais to mpa ya Bapakistanais. Mais yo oza na fond peut-être ya 1000 $, 1000 $ okuta ebele bamama wenze. Oza na fond ya 100 $, 200 $, 300 $. Okei, balobaka contente toi de ce que toi tu as. Olingi wana te, olingi okopere kaka. Alors Bapakistanais, Bahindou, Basyrien, Balibanais, moyen mosusu bamoni te, bamoni ke moyen tika tosakana na Bacongolaise boye, bamama ya zando bazokomona bino pamba. Yango ekóma donc bandeko na biso Bacongolais, bamibali oyo basalaka na bashop ya Baindien, Basyrien, banani kuna, bato bamonaka mibali pamba, bazosala, bazofuta bango 15 $ na fin du mois, 20 $, 25 $. Mpo na nini? Donc bazomona bino pamba. Yebi soki moto azwaka deja mwasi na yo, akomona yo pamba, oza eloko moko te. Donc na ntongo bamibali bake kosala mosala epai ya Baindien wana, epai ya Bapakistanais, epai ya Basyrien, Balibanais. Na pokwa bamama bazongi, bazwi makembese. Ezopesa pasi. Tala ndenge batandi bamama molongo, bazalaki misato. Bandeko, oza na besoin image wana, senga biso na privé, tokotina image. Ezopesa pasi somo. Omona ndeko moko ya liboso, ye bakobeti makembese, ya mibale, ya misato, basali molongo, file indienne. Qu'est-ce qui se passe? Tala lokola ndeko wana kuna, ye mpena bagumbi ye lokola makayabu, Jean Baler lokola makalabu. Bamama ya zandu, bamama, femme ya lokumu, femme africaine, femme noire, femme congolaise, mpo na nini kopesa kosala bosoto boye, koyokisa bamama soni? Ndeko moko toomona liboso wana na video ya liboso wana, ndeko ya liboso wana, c'est comme ça na bague ya mariage, c'est comme ça na bague ya mariage. Toyebi te bayokanaki na Baindien yango heure nini wana. Ntango baya kosomba biloko na ntongo, peut-être bakiti, basali bango réduction mike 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 mike, e bayokani na pokwa. Et puis ozomona esika na ville, esika yango eza en plein air. Kaka bomoni photo en plein air mpena, bandeko, na eza kaka na immeuble moko na building na pete na nsima kaka wana. Et puis projecteur ezobeta parce que moto azofilme wana azomona bango mpena très bien, très bien. Mpo Libanais azomona, soki mpe Libanais, soki mpe Pakistanais, soki mpe Syrien oyo aza liboso wana, mpo soki atomboli miso atali, akomonake moto azofilme bango mpena. Ezopesi mpasi, bandeko. Tala comment est-ce que bazo ridiculiser bamama. Et puis balobi ezala ata bapatron te, ezala ata bakolo magasin te, ezala ata bagérant te. Balibanais bozomona wana, so Baindien, so Balibanais, so Bapakistan, so Basyrien wana, eza baoyo batelemaka na baporte, oyo baza te na grade te, bakontrolaka eloko moko te. Peut-être mosusu basalaka na badépôt kaka. Peut-être na magui ayibeli ye mwa carton moko, ayibeli ye mwa deux savon, ayibeli ye mwa deux pièces, alekisi na suku na poko nango, aye makembese. Donc récompense na bango eza ndenge wana, batanda bango lokola makayabu. Bandeko baza misato, nde omona yango misato. Toyebi te, ndeko afilme, afilmaki misato, mais après bango peut-être misusu bakotaki. Eza molongo to ndenge nepesi mpasi. Bandeko, Bana bayebi ke mama ake koteka na ville. En principe wenze mpe esilaka nango ba 16 heures, 17 heures. Toyebi ke wenze ya butu mpe ezalaka, toyebi te bango bakendaki wenze ya butu to wenze ya moi. Donc bana baozele na ba 16 heures, mama azonga te. Mama alobaki lelo nakoya retard, mama akoya 20 heures, nzoka ba 18 heures akendaki kuna makembese na bapakistanais na basyrien. Et puis tala bato yango baza très sale, hein? Chose grave bandeko, makembese ezobetama sans préservatif, sans préservatif. Soki likambo, soki maladi esa yango, maladi ekomi kilikili. Ozomona ndeko mwasi, bajeune fils oyo batekaka na bazandu wana, aoteka. Tokoki kolakisa bino video ya ndeko moko akufaki lokola mbwa. Tala ndenge azalaki monene ti akomi moke, akufi, azwaki maladi ya 4 lettres. Azwi yango wapi? Peut-être makambo ya boye, okoyeba te esika maladi ekouta. Bandeko, bapakistanais wana, basyrien, baindien, babouddhiste, soki banani, basyrien, soki banani, baza na maladi ya kosakana te. Nayebi te, eza peut-être complexe to ndenge nini. Topekisi moto alinga syrien te, topekisi moto alinga pakistanais te, topekisi moto alinga indien te. Mpo na Kongo nayebi te, ese bino bomonaka bango mindele? Bomonaka bango mindele? Mpo koka congolaise moko ya bino, ngai nabimaka na mundele moko boye, mundele wana na libanais, nabimaka na mundele moko boye, mundele wana pakistanais. Est ce que mpe nayesi bino ke bapakistanais baya baindien, baza bamindele? Pardon, bapakistanais, baindien, banani susu, basyrien, babangladesh, banani, baza eloko te, baza mindele te. Biso bato tofandi libanda, tofandaka na bango, fumona. Donc nayebi te, baza balipli bakizengi to ndenge nini. Yaka awa na service ya immigration to na office de l'étranger na Afrique du Sud, omona nde babetaka bango bambata, basalisaka bango molongo lokola bana miki. Mais ntango bakokenda Kongo kuna, akomi patron. C'est quoi ça? Bakomaka na niveau ya kobetaka batravaille bambata. Ça, c'est de la merde, la fouteuse. Pourquoi? Parce que bazokolalaka na basi oyo ya bino, bakomona bino pamba. Tala mpena image ya boye, bandeko. Soki orépéter, oza na besoin image, senga biso na privé, tokotindela image, otala makambo ya soni. Topekisi bino bolinga baindien te, topekisi bino bolinga bapakistanais te, mpo l'amour n'a pas de frontière. Mais soki mpo ozalaka femme seule, eza ndenge ya commerce na yo, toboyi te, eluka moyen. Bato yango mpo boni, bato wana bomoni wana, effectivement bakosala yango libanda mpo bazalaka na bandako te, rare. Moni bapakistanais, baindien, basyrien, baba tozala bango na mboka libanda, bakofanda ndako mo bafandaka 24, omo bafandaka 24 na ndako moko, bafandaka 30 na ndako. So baza moke na ndako, bazalaka ome 10. Mawa mingi, mawa mingi. Baza nayebi te, omona bango mindele mpona poso pembe, baza mindele te, baza plus sale ke yo motu mwindu kutu. Tala bato sale te ndenge wana. Nayebi te, yo mwasi, jeune fille. Et puis tala jeune fille oyo totie na photo oyo, azomona mwa decent. Soki mpo atekaka na zandu, soki atekaka na wenze, azomona mwa fille moko élégante, mais azobima na motu ya boye. Epesi mpasi, bandeko. Bozotika bato wana banyokolaka bino mpona nini? Tolakisaka bino baimage. Ndeko, tela so na image wana, ozomona comment est ce que misusu kutu bali kosubela bango. Do ye ndenge ali, ozwi ye, bazwi ye, babeti makembese te, mais batie ye wana, basubelaka ye kaka. Tala ndeko, tala foto neti ye, ye baosubela ye kaka vraiment boye. Donc mwasi kitoko congolaise ya lokumu afai na ye, baosubela ye kaka wana. Peut-être nini, bakopesa kaka 10 dollars. Donc makambo yango toyokanisa ndenge esalamaka kaka na oyo na Dubai, kaka Dubai, nzoka ntina Kongo ezosalama ndenge wana. Donc wana tata wana obeta masolo ya Dubai awa, Dubai eyindi, bafi baolala na bambwa, bafi basala bango bakaka na monoko, bafi baosala, bazoseka, bafi bakoma bambwa. Nzoka na Kisasa mpe ezalaka. Tala fille nde baosubela ye, tala nde baosubela ye. Epesi pasi. Bakoti na sale yaya, epesi pasi. Et puis okomona babasi ya boye, basi ya boye oyo bazalaka mama boye, balalaka na balibanais, na bapakistanais oyo batekaka na zandu wana, balibanais ya bashege, baindien ya bashege, basyrien ya bashege, bazalaka ndenge nini? Okomona akendaka ndenge akozonga très fatigué na ndako, abosaniki aza mwasi ya libala, akolamba te. Wana ezalaka kaka mantsanga tiala papa na bino mai ya kosokola, mantsanga pesa mama na bino biloko ya kolia, mantsanga sala papa na bino boye. Ye doki asalaka so mobali eloko moko te, kopesa pasi. Na bandaki kotala image moko avant batinda ngai image oyo. Epesi nde otia ngai image wana, baki oyo illustre yango. Basi ya boye, ozomona basi ya boye, omona barigueur epola. Donc aza na te ya kotikela mobali na ye chance te. Na ndenge ya papa na mama, mpo ndenge yali wana alembi, awutaki kozwa makembese deja epai ya bapakistanais, epai ya balibanais ya salite na ville. Après koteka, akotikela mobali chance ndenge nini? Oyo tozomona ngo eza bacomédie. Oui, eza bacomédie moko ezo-illustrer makambo ya solo. Mwasi sikoyo, yo mwasi normal, oui, mama oyebi kotekaka, moto apesaka mpe mbongo wana otekaka ezalaka mobali na yo. Okei nzoka okendaka wana mpe mosala, oke kolala na bapakistanais, na baindien boye, na balibanais. Ntango okozonga na ndako sikoyo, papa asenga, asenga olingi to ali kopimela papa, parce que oza déjà fatigué, fatigue ya koteka na fatigue ozwi ground kuna. Et puis balibanais yango baza lokola basoso, bazowumela mpe ata kowumela te. Epesi mpasi, eh? Epesi mpasi. Donc bato bamonaka baartiste, baartiste bazoba, surtout bamusicien na bacomédien, mais balobaka makambo ya solo. Tanti Linda alobaka nini ntango bayesaka tanti Linda losako? Bapesaka mwasi mbongo, mbongo ya commerce te, akoteka nyonso. Soki opesi mwasi mbongo ya commerce, akoteka nyonso. Yo papa apesi yo mbongo osala commerce, mwa fonds ya 100 dollar, mwa 200, mwa 300 dollar ekoki yo te. Obandi kolinga olalaka na balibanais ya bashege mpo babakiselako mbongo davantage. Epesi mpasi, mawa na bino. Tozonga na deuxième volet, bandeko. Te, tolobaki tozonga na deuxième volet eke baza bandumba, mpo soki okende na boulevard à partir ba 18h, 19h, 20h, 21h, kuna okomona basi batelemaka na baboulevard wana, baoluka mibali. Topekisi moto asala mosala na ye te, mpo motu na moto aza na mosala na ye. Ndeko apona mosala ne ya kindumba, eza mosala ne, tokorespecter yango. Tovandi na bamboka oyo tomona ondenge kindumba eza tabu, ya tabu te. Soki moto apondi ke ngai mosala na nga kindumba, ah, etali ye. Mais sala yango na ndenge ya propre commerce. Yo kolinga bandeko balalaka bino en chaîne ndenge wana, lokola tokomona bandeko wana. Bandeko, tosalaka réflexion, tosalaka baanalyse, tozonga na deux volets. Toexpliquer bino volet liboso, soki bazalaki bamama ya zando, sikoyo soki bazalaki bandumba. Mais kindumba yango osala, bato bosengaka combien? Okomona soki oyo bino obengaka bato mwindu, bandeko no baye oyo naza na mwa 1000 francs, na mwa 500, 5 dollar, olingi te, ozolinga kaka bino obenga bango bamindele. Nalingi kaka mundele. Yo osaka na nga sia, nga nabimaka na mindele. Pakistanais nde mundele, libanais nde mundele, syrien nde mundele, indien nde ya mundele. Boloba mama ndenge wana te, bakoseka bino. Soki moto afandaka libanda aye, bozomaka o pakistanais mundele, syrien mundele, bakoseka bino. Kosakana te, kosakana na nga te. Yanga nabimaka na mundele wana, mundele te di wana, bafaux mindele, baza mindele te. Sikoyo yo, ntango bazwi yo, batandi yo lokola mbisi ndenge wana libanda, donc en chaîne, boza en chaîne, baa misato ndenge wana, bakofuta bino combien? Bakofuta bino combien? Ata apesi yo 50 dollar, ata apesi yo 100 dollar, ata apesi yo 10 dollar, mais on t'humilie, bazohumilie yo ndenge oyo eza sabotage. Bandeko, bakopesa biso soni, makambo ya soni. Soki okosalaki ndumba na yo, olingi ozala ndumba, sala yango na ndenge ya propre, sala yango na ndenge ya propre, taxe bato. Non, ça va, ngai ndenge ya liawa, mbala moko soki oke eza 5 dollar plus 5 dollar peut-être ya hotel, esali 10 dollar. Oke, ofuti, osala yango d'une manière respectueux. Yo bakopesa yo 10 dollar, bapesa yo 5 dollar, bapesa yo 1000 francs, coup pressé. Olingi ata kozwa hotel te, babetaka makembese kaka na bamire. Donc babengi bakoyi na kwa mire kuna et bobosana, bobomba ata bobombana te. Ozomona bien, bandeko, boza baaveugle te. Ozomona, botala na place wana, wana eza na sa immeuble kaka na mopanzi wana. Et puis éclairage, mpo moto azofilmer na cellphone wana, azofilmer yango clairement, bozomona. Et puis azoome na kozoome, azoome na kozoome. Epesi mpasi. Bato ya ndenge wana baota nde makayabu ndenge wana na ville epai ya balibanais, bapakistanais ya bashege, basyrien ya bashege, baindien ya bashege. Mais ntango akozonga na cité, yoka monoko wana, bakomona sœur moko boye abimaka na ntongo te. Sœur wana asalaka na so na bar, asalaka soki na casino, asalaka soki wapi, fière azotambola. Mais bakendaka kolalisa na se kuna, olie batanda ata batapi, batandeli ye mwa carton, carton mpe na se kaka ndenge wana. Et puis nga na mona ndenge bakozala bandumba, nayebi te. So ezaka nyonso mbale, bakozala mpe ndumba, akozala mpe mama zando, parce que tala mosusu wana oyo bemena aza na mushashino awa, wana mushashino nayebi te, azobulisa mpo eza normal. Soki atekaka na zando, aza na mushashino, atiaka mbongo. Soki mpe azobulisa mpe kindumba na butu, kaka mushashino, nyonso eza kaka commerce. Donc elle n'a pas le temps. Et puis tala bandeko, ntango basilisi, mwasi apangusi ata kopangusa te, ndumba mpe asali te susu, apangusi te, alati mama caleçon ndenge wana. Ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Tala oyo mosusu kuna kundumba, tala ndumba ya mosusu ndenge aosimba Pakistani wana mutu. Soki azoyoka bilengi so ndenge aosimba na mutu, yokanisi ye mundele. Nayebi te bandeko, ndimi bobeta makembese sans préservatif. Soki malade ezwi, okosala ndenge nini? Soki malade ezwi, okosala ndenge nini? Parce toyokisa yango mpe tomona ipare kutu mosusu bazalaka bafemme mariée, mais akendaka kosala kindumba. Nayeba te ebele bozomona sœur moko decent te, balobaka na anglais, sœur moko sérieuse, abimaka te. Ye akosaka bino: ngai nasalaka na boîte de nuit, asalaka soki na oni, soki wapi, mais akendaka mosala kaka partir ba 18 heures, akei, akaka kozonga lobi na ntongo. Mosala na butu wana, toyebi te. Mosala ya butu ezalaka nango, toboyi te, mais mosala ya butu ya boye ya kolaka na Bapakistanais, Balibanais, akosala butu mobimba te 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 wana. Soki Libanais moko azwi ndenge wana, ake alali ndenge wana, 5 dollar. Mosusu alali ndenge wana, 10 dollar. Tomona baimage mosuku na car, na mutuka, bato ya Monusco, soki Monusco, soki nini, mutuka ezokende bango na nsima, makembesi. Tomona bavideo ya marke na marke, bosoto epesi mpasi bandeko. Yango wana bandeko na biso apaka jumo bandi kolela, parce na ndimi te soki yo bazwi yo neti bape yo 50 dollar, okondima basakana nano esika mabele ndenge wana en public, à moins que ezala bayi bahumilie bino. Bino topi yo 100 dollar, ndenge bandaki kosubela mosusu, basubela mosusu, basubela mosusu wana alongi mpo na mbongo kaka. So bapesaki be combien, toyebi te. À moins que basala yango humiliation, ayo kondima bahumilie likolo ya mbongo. Mbongo yango combien? Soki olingi osala mosala wana, tia tarif normal, bapesi yo mbongo na yo, ozwi chambre, bosali yango na kobombana, et puis okei na ntongo, okangisi mbongo na yo. Eza commerce na yo, tokoboya te, mais totikaka kobenga Bapakistanais, Baindien, Basyrien, Balibanais mindele. Baza mindele te. Et puis zwa ata Pakistanais moko ya patron te, ata ya patron te, mpo bapatron Bapakistanais, Balibanais baza ebele. Yo kaka oyo ya shegi, tala wana, wana shege ndenge moto wana omona wana shege te ya Libanais. Bozopesa biso soni Bacongolaise vraiment. Na mois de la femme oyo, okomona mpe bapesa bango ba 1000 francs. Libanais akopesa 1000 francs, kozwa aobangaka nti mundele. Pakistan akopia 1000 francs, 500 francs, akondima, aokanga nti mundele. Mais yo Congolais, soki oke kuna, opia 500 francs, opia 200 francs, okolinga te. Mais soki likambo ndeko le Congolais akoyede yo, bozo kobanga na Bapakistan na bampiaka, akopesa combien? Ndeko, tela biso na image mosusu wana. Image tozo illustre kaka comment est ce que mwasi akozala decent, la femme normale. Tala image oyo. Donc basi kolata mpona kolata normal eza susu normal te, faut kolata kaka mikoka mikuse boye. Tala image oyo. Est ce que il faut tobanda kosala bino boye to ndenge nini? Olati loka mokuse bana boye, baye babeti yo fimbu boye, bapesi yo liputa. Mwasi faut ata kitoko. Nana yebisi bino ke na liputa mwasi abimaka kitoko te. Basi mibale ebele balingaka basi alati, mwasi alati liputa boye, decent femme noire, femme africaine. Toboyi te boye ata basexy nde baka sexy ndenge wana, botikaka nyonso doni nyonso libanda ndenge wana ya des moments, mais na nzela boye te, Okomona papa bato bafuti ye salaire na ye, azokende na mbongo na ndako, amoni jeune fille boye, atiki salaire, ayu salaire na ye, akoki kopesa jeune fille nyonso mpo asisa pa jeune fille wana. Yango wana papa na beti ye fimbu. Eza comédie, mais leçon monene. Tolataka maputa ta ndenge mwasi atiki liputa, abi kitoko na liputa, n'est-ce pas? Yango wana bandeko na biso ya paka jumo bandi kolela. Bamama ya paka jumo, mama apaka juma, baleli ya kosakana te. Baleli mosala ebebi, mosala ebebi. Basengi na gouvernement kutu abongisa bango mpo banzela ebebi potopoto na paka juma. Moyen client okota susu eza te, mbongo eza te, moyen bazwa mbongo eza te. Mama moko apaka juma asekisi ngai, aleli, alobi ye moteur na ye ebebi, akomi na koteka tomate po tellement moteur etravaille trop, ayebi te akobongisa moteur ndenge nini, mbongo eza te, akomi koteka tomate. To wana nanu baaudio ya bamama na biso ya paka juma, ebongo toya kozonga tosilisa. Na Kabila tozalaki ya mbongo, okota na mobali passage, apesa o 10 dollar, 20 dollar. Lelo na Tshisekedi ekomi 2500. Donc bato bamonana te. Bamonana te mpo mbongo eza te na mibali. Pa mokonzi na biso, lisungi eza te. Solution eza akaba mbongo na bato ya misala, mpo biso ozwaka mbongo na mibali. Nayaka kotekaka boro, appareil ebebi. Nayaka kotekaka boro, appareil ebebi. Faut koloba banda akoti, solution moko eza te, tovivre mabe. Président mpenza eloko te, mpiaka mpiaka eleki makasi. Asalaka élection mbala moko, raisi azonga. Nayaka kotekaka boro, appareil ebebi. Na miniti oyo naotravaille lisusu. Te, appareil na ngai esi ebebi, ba maladi ekoteli ngai, mbongo ya kolongola eza te, oyo ya kozonga mboka eza te. Kisekedi ngai naozela kaka azongisela biso masuwa. Nayaka kotekaka boro, appareil ebebi na miniti oyo nao travailler lisusu te, appareil na ngai esi ebebi. Ayeba biso batama toza awa ebele, ba appareil esi ebeba. Ebongaka lisusu te, ampagne ekoti. Bon, appareil déjà ebebi. Bon, ebebi na nini? Appareil na ngai ebebi mpo kotutatuta mikolo nyonso, butu lokola moi. Esali nini? Ezwi soke e papa na ngai, me nazoluka moyen ya bapesa ngai ata 100 francs nateka, me nazozwa te mpo lisungi ezalaka lisusu te na mokili oyo. Mais na centre de santé okendaka te mpona batala appareil? Nayebi te, nayebi ne kote baotala te. Soki nayebaka, me nalingaki nakoma, mpo awa tozolia na mbongo, mai na mbongo, eloko oyo ezobimisela nga mbongo ebebi. Papa, nakofana na nga te Nzambe wana mpo naoyeba kotambola na Kisasa. Nayebi ne Kisasa te. Est-ce que solution eza nini? Yo appareil ebebi, sikoyo oza kolia ndenge nini? Appareil na ngai ebebi, naza kolia ndenge nini papa? Na bana kobwaka mwa kati na ngai, yango wana nazosomba bapilipili na zigida, nazoteka na tia na ngai mesali bana. Appareil na ngai esa ekota mpani mpo na kolongola mbongo te, mpo toza na moto oyo asungaka bato te, vie na biso. Bon, sikoyo mpona baoyo bazosala, bazosalela baappareil na bango, ese baza mpe kose retrouver par rapport ya ndenge ezalaki? Eh, baoyo bazosalela baappareil na bango mpe bazolela, mbongo ezokɔta te, mbongo ezomonana te, bazolela, bazonyokwama boye. Mwata nga mutu nafanisa, nazelaka ata basombela nga pilipili, me bango bato bazobula butu lokola moi, bamoni mpasi, mbongo ezokɔta te. Bamula mpe esi eye, mai etoni, aya aya kokangela biso kote mai oyo ezowuta, mpo mibali bakotelaka bango, papa na biso. Ah, mibali bazokɔta susu te mpona Il faut kuna kaka komema mobali na mokongo, okotisa ye na kati ya ndako. Vie na ngai, omona te eloko ezokufa. Kongo na biso ekufi. Papa na biso abongisa pays, toza malamu te papa. Kinduma, mosala ebebi, tozwa lisu mbongo te. Voilà, bandeko na biso, tosuki awa lelo. Toyenga tokende molai te. Epesi mpasi na ndenge bandeko na biso bacongolaise makambo bazosala, bazo kosubela bango likolo ya mbongo, bazo kobeta makembesa en plein air, ndenge bomoni wana, likolo ya mbongo. Ezopesa mpasi bandeko. Et puis tolobelaki misu makambo ya baavion. Comment est ce que na mboka moko respectueux bato bana kowela baavion boye na 21e siècle, mbangu lokola bawela fulafula? Soki alors bato bawela avion boye, seke bamituka ekomi catastrophique. Eza pasi. Merci na confiance mpe fidélité ndenge bolandi biso bandeko. Bosabonner chaque fois, partager, to partager surtout émission oyo ekomela bandeko. Tolingi bandeko, bafamille ya bandeko na bamona video oyo, bamona makambo bandeko na bango baosala. Partage ndeko, soki omoni lien oyo, partage, partage ti ekoma na fin fond esika ndeko oyo bakomona. Tokutani lobi mpo na numéro mosusu ya Radio Lokole Masolo. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Bonoma. Oyo eza peignoir ya Twin Family Fashion. Ntongo lamuki, avolala ndako na peignoir na lipapa na bonde, so malili eyali nyonso tu Twin Family. Oyo eza survêtement Twin Family, ozomona signe yango wana. Une fois omoni oyo, c'est Twin Family quoi. Eza ya modèle na modèle, eza ya bacouleur ebele na chapeau na mokepi Twin Family. Eza ensemble ya Twin Family mpona ete bazobengaka samba neti bamoi wana. Donc bati oyo ozomona couture na relax, voilà, nyonso Twin Family, couture ya Twin Family. Donc bana Kisasa nyonso, bana Congo, toconsommer Congo, Twin Family yango mpona bino, toconsommer yango. Donc c'est Twin Family na Kisasa, tokozongaka na bino na Congo mobimba. Somo malili ebeti, mwa mbula oyo ezala mingi ya compagnie quoi. Moni jaquette oyo, couture ya Twin Family en collaboration na Mercedes, tu vois, oyo totongela yango na Mercedes. Jaquette oyo, c'est Twin Family. Twin Family Fashion, mwana mboka otombola bendele na mboka bapaya. Oyo jaquette Twin Family, jaquette oyo na chapeau Twin Family, osali noko Twin Family na chemise na ye, couture yango wana Twin Family. Jaquette oyo moni, hein? Consommons Congo.